Bakeli mibeko ya Ituri basengi ete ONU etia Codeco na lokasa ya mangomba ya badongolo meso na mokili nsima na bobomi ya bakima bitumba koleka 50 na Djugu. Mampinga ma RDC masakolaki ete makitaki na esika yango nsima na bobomi boye. Mbulamatari eleki kosilisa na lombango bomemi bisika misusu ya bateki ya wenze ya Matadi Kibala nsima na liwa lya bato koleka 26 na bokwei ya singa ya lotiliki ya makasi. President Felix Tshisekedi asengi pole epesama. Na Etats-Unis, US Navy mampinga ma basoda mabundaka na se masakoli ete makozongisa na bosivili basoda banso bakoboya mangwele ma COVID-19. Mokambi ya mampinga maye alobi basoda baye bazali kozongisa nsima lolenge la mapinga ya komilengele. Emmanuel Macron ya France alaki kosolola na mokokani wa ye ya Etats-Unis Joe Biden mpo na Ukraine na bangonga ekoya. Alaki mpe kokende na Moscou mpo na koluka kimia na Russie.